Bonjour, bonsoir na bato nyonso oyo balandaka Isaac News Television. Topesi bino nyonso losako eza wa bino José Yungu l'homme simple oyo alingaka bino mingi oyo azalaka wana mpona makambo kaka ndenge ezalaka. Soki information ezali toliaka yango tozalaka na yango tout ça. Mams Bisalu Les Habacuc bato nyonso ndeko na bino best oyo mbala best oyo aza mwana na bino bombo akweli makambo tala mwana ndenge azolela bokipe ye ndenge bokipaka bato nyonso bokipe ye kutu akosala live ya modele oyo te mpo nayebi ke babakuku bazalaka ebele na mokili azosala live moko ya malamu te azosala live moko ya malamu te maloba azoloba wana wi biso nyonso toza na pasi théâtre eza nango mpenza te nde tokanisaka mais bosepisa ye nde bosepisaka bato nyonso de botya maboko na bino epa ndeko mwasi mobali apesi limero ne yango wana nakozongela te nazo natyela bino boyoka live atye limero ne eza wana bobenga ye bofortifie ye akufeli petit, petit frère na ye na angola avaki angola yango apelisi live ateka basuki ekuti ye deja esi asombi biloko bandeko bino oyo bato ya mawa Bokipe mwana mobali oyo ndenge bokipa bato nyonso. Eza malamu bokipe ye, bokipe ye mpenza eza malamu. Donc bobenga ye, bofortifie ye, bopesa ye makasi ndenge bopesaka bato nyonso. Donc ye aza bonbon Mams Sila Bisalu, loba ndenge olobaka epa bato nyonso, oyo kutu a mwana ndako pire petit na yo oyo bosala ne makambo mpenza ye soki aza na yo wana oyebi ndenge bobetaka de sala ye bato loba liloba moko ndenge olobaki epa cresa shoga mais oyo sikoyo bombo mwana ya kati talaka makambo eza différent makasi kua les abacook bato nyonso artiste na bino akufeli leki ye nde moto aza responsable ya makambo nyonso de yango asengi bino bosunga ye bino bopese maboko ata ateki basuki wana te asanti ke naza artiste bato basungaki ngai ezalaka nde bongo donc eh, atika kolela ata mwana mobali ndenge azolela asombi biloko makambo makambo wana ekweyela moto nyonso asombi biloko makambo ye kokweya de nde eza wana aza ata na eloko moko ti na maboko benga ye na limero na ye artiste aza wana akonini soutenir ye tya ye mwa eloko tya ye mwa eloko na monoko mpe bofortifie aloba mpenza ke nazalaka artiste pamba te ezala deux poids deux mesures te les abakuku bobenga mbala best oyo asepisaka bino boyebi ndenge abetaka soki abeta na mam sisila bisalu tableau moko ndenge ezalaka donc aza artiste akosakana na ye te aza kaka ndenge moko na michu aza ndenge moko na bato nyonso voilà bolanda video kino na suka oyo ye moko asali bolanda video kino na suka bandeko oyo ye moko asali ekozala bien donc bo, bo, to soutenir ye na nga na kati to soutenir ye to fortifie ayeba ke aza mpenza artiste abayele kutu makambo ya basuki wana bopese bambongo bocontribue nyonso nayebi ke babakuke nyonso bazalaka wana mpona kosoutenir eh, bino na bino kua balakisa ke moto akolela boye te mwana mobali akolela boye te ayebaki aza na bandeko oyo ya ye voilà video yango wana nazotyela bino omona oyo ezolanda ata ndenge azolakisa bongo limero na ye eza wana azopesa limero na ye bandeko vraiment bokipe ye merci beaucoup botala video bo... bacheve indien na ngola toa na kuka na nsima fabrika mama biso aa na kuka na nsima fabrika kuka esika basala masanga na nsima nango aza kuna nafongoli live oyo la famille ya juste mpo nateka kaka biloko na prix moko naza na mbongo na maboko yaya nga nde natangisa baleki nga nde nafuta ndako Nga nde nasokipaka baleki na nga. Imagine ke sikoyo na moment oyo likambo ekwei, naza ata na info ata different te na maboko, ni nkwanza ni nkwanza. Naza nde na bamarchandise na maboko, mpe bamarchandise yango eza ngai ya maboko, ata moko na elonge te. Nafongoli live mpo nateka nde bakabelo oyo, nateka kaka bakabelo oyo. Donc naza na bakabelo moko te eza ya kokuba, eza juste kaka bosomba, bozongisa kaka mbongo ezonga mpo nakekunda leki na nga. Nalinga baleki na nga makasi, nalinga ngai natambola na lipapa mabe, me baleki na ngai bazala bien. Yaya, nazwa chance ya osisa classe te, me natangisa baleki na ngai, natangisa baleki na ngai. Bino boyebi bafami yango ndenge ezalaka kaka. So bomoni nde bomona absence ya beste na bafilme, eza na voyageaka, nasengaka nzela pa mams mams soki nini, nabetaka lisolo mpe te, mpo nakobeta lisolo te, eza famille na ngai, eza vie na nga, nakobeta te ke nga asala boye pa baleki na nga, nga asala boye, nakosala yango te. Pasi pasi, nakokoka te, nakokoka te ata mokie. Micho obenga nga, naokoka te, na pasi. Mbongo nyonso nasaleli, bayo obenga ngai kaka kala te, leki na nga kufi yaya. Ah, akoka te. Soki omoni na boye ya juste, bosomba kaka baperike, bosomba kaka baperike kaka, pardon, bosomba baperike mpo natekaka deja yango deja. Yaka bosomba kaka baperike kaka mpo nakende, nakende na Ngola, naleki na nga oyo boyoka baolela eza bamakuta biso esika nafutelaka na ngai asala makambo bakolo lopango alingi te. Naye osala likambo na lopango ya bamama na biso, na ndako na bango nde naye osala nga makambo, mpo kolo lopango esika nazalaka alingi te nasala boye, abi te naobebisa ndako nde ngai naye ofutela ndako, nakosala makambo te nde naye osala makambo na lopango ya bamama na biso. Sango oyo ezwi nga awa, ezwi nga awa pa mama biso. Mama biso aza na Lwanda, aolela mbala yaya. Oh, naoteka baperike, naoteka kaka baperike ya juste kaka, naoteka kaka baperike. Nalongwa lobi so na so bato baza oyo baoza na besoin yango, nasala ata balivraison. Bato baza oteka baperike na baprix moko ya bongo kaka, bozongisaka mbongo, ata mbongo nyonso ezonga te, nazala ne fiske kaka na mbongo, nakende nakekunda leki na nga, nakekunda leki na nga. Histoire ya vie na nga eza donc bamama mosusu naka. Donc naoloba eza te, naoteka kaka baperike, naoteka kaka baperike. Numero na ngai eza 089 250 38 40, 89 250 38 40. Naa na bacheve nyonso, midali tour, naa na bacheve.